na baartiste congolais bakabeta na basale na libanda na Congo ya monene koleka faire aza te. Parce que nous place au comprendre ce que nini place au moins qui faire nani comme on est Mgola qui ne kozwa koloba ke faire aza soki grand abeti ba grande salle yimtaza superstar soki apesi ngai salle au faire abeta na Afrique atondi 5000 personnes ndena ndimi po salle au babeta 6000 o abi abeta ya 6000 wana salle wana eza fallait abeta ngoza abeta on défend des fois mobimba ba abeta on faire gola ce que ça première fois na ce qu'on a carrière na ye mobimba na 18 ans à carrière eza première fois abeta ça la 6000 mais salle abetara ya Côte d'Ivoire et ya Cameroun ya 5000 atondi sango te mais ce que comme tolo baki na bagolwa ça la 6000 années eloko te pona faire or faire eza première fois na ye abeta ça la bongo soki tozongi na ba archive ba oyeba nini ya nini ya komononi ba oyeba nini ya concert oyo tanga na munene mnos concert oyo eza salle ya 3000 na Côte d'Ivoire au concert à faire siko omona mutabo ba artiste na bango nini bafana ye na ba illusion na ba bureau na bango ba ke artiste wa beta grande salle ni banda na Afrique ni banda ko ka faire azati o 3000 akoko sala ngote na pia kana mobimba na tika beta wana na Côte d'Ivoire fallait beti ba nina o la betango ba stade na Côte d'Ivoire pa beti coûte 11000 pe a betango sous double même Davido que no beta wana la même salle fallait betango sous double Davido betango au moins que fallait force ba tsala ki ba longola ba kit mais force ezati ka ba kit so na kuna configuration ba kit za 5000 fallait beta ki nini ya 11000 na to moneka ba tuna bango wana manini Biki rouge, azo qui corrigé na Côte d'Ivoire. Ata nini boy, nini comment on est? Akende boyo akobeta na gala. Mais lorsque balo bakimama ya nini artiste na bongo, artiste na biso abeta boy. Fali abeta tina ba Pays-Bas na bane. Pesi biso tozala ta kolobela nini o asa na bongo abeta risi wana. Éviter sur les aguets, ça, il y a des fêtes, sur les salles normales, pinza. Bon, pour tout ça, un panel, bah, y'a koloba, ni, na ba imagination, na bango, que fallait salir, ni faire ça la boy. Mais, or, en réalité, tout comme sur le terrain, ils allaient en route. So, mais, c'est que, il y a un concert à faire, il y a grande salle, où il fallait faire un bêta, na ba monde mobimba. So, bah, il y a un concert, où il y a un des salles. Pourquoi même l'Europe normalement l'Europe d'être en France faire le goal à Zakana salle moko j'espère salle moko pour Zénith les akina ya nini ya ba Tunisien wanto konta ngote Adidas arena eza salle mythique te pour par exemple ba star onyo so mona ba grand ba beta wana bazaka na ba beta Olympia Zénith Bercy au moins on a Adidas wana te Adidas na makina ndeti nina ba terrain basket ba yeba sala moi ba showcase na bango wana ici. Bon merci Kemal. Bon section musique les gars on tapote là s'il vous plaît. Section toujours Kayo bonsoir. Bonsoir Taba, bonsoir à tout le monde dans le panel et tout. Avant la bande Taba, moi je connais un sage qui disait nous sommes dans un monde libre et chacun est libre d'être idiot. Tu vois. Donc si on a la idiot, il y a le balanga et l'autre peut un monde déjà libre. Donc moi je pense que aujourd'hui, hein, personnellement on a un problème d'affairité. Hein.
Ferré, je pense à l'époque, il était parmi les musiciens les plus aimés du pays aussi. Hein. Bon, Bao Balingara et Bazali n'a pas j'en dis qu'on vient pas. Mais je pense que ce qui a manqué à l'artiste, c'est la vision. RKK vision, tout le monde est cadré, t'es dans ma cam. T'as net ces musiques n'est qu'un de lelo. Eh ben, musique au lelo, roya sous polémique, t'es où s'affronter. À ta bas jeune talent au baye lelo. Bagarli, Baguez, Bapison, Banane. So, t'as les collaborations là-bas, ils sont unis, hein. Bah, moi, unis. Pour moi, on a Barando. C'est difficile. Mais faire, c'est plus la vision. Le gars, il va recueillir des gens comme les Congolos. Oaye Poto, déjà, si c'est combien d'émissions. Mais vous allez lui demander combien de fois le gars a parlé de Ferré dans ses émissions. Rien. Fali. Et j'ai compris que c'est des gens, hein, on va pas se mentir. Bah, là, Fali fort, les gens là. Moi, comme récemment, on a scrollé, on TikTok, on a ça. Moi, si moi, Golas, a Fali tout le temps, je pense, comme on a Tchaba, slogan, mon BD, Sougina, SLY, je pense. Elle parlait de Makambitali, Inosbi, Narebo. Mais arrière-plan, à Tchefoda Fali. Et en fait, et Tikinga moi, mais Fali a quoi avoir dans tout ça? Donc, au moment que mon toit, le Bamakambuta li Falite, mais à Tché quand même photo à Fali. Oh, Escobar. Oh, mais quand yo qui vidéo, moi je dis, ah, c'est là où moi j'ai vite compris que, ah, bateau bazan obsession. En fait, ils sont obsédés par Fali que Naoki même info à lobby, info 39 à lobby. Oh, il y a aussi un ayon de konanga lobby la mingi faire. Mais c'est ça le problème. Les lots sur lobby n'a pas lobby la Fali. Alors lobby parce que l'artiste d'actualité, alors lobby peut-être trophée à outre que aux autres. Alors bêtez le masolo à trophée wana. Ils auront pas, en fait, bah aux akana li solo. Récemment, mon aïba créé rubrique. Bazo c'est un ancien succès à Fali. C'est des choses où moi personnellement, c'est rare n'amour n'est pas bagolois. Quand on côte en live à bagolois, c'est toujours pour parler de Fali. Et c'est là que j'ai compris qu'il y a une forte obsession. Donc c'est ça, nous sommes dans un monde libre et chacun est libre d'être un idiot. Dans le sens où peut-être, oh c'est un youtubeur. Ah, youtubeur au bêta Stade de France. Et si quand on grand chanteur depuis tous et la Bercy tous à date et à KT. C'est le youtubeur qui va jouer au Stade de France. Zéla, toujours Zéla, bon chanteur, grand chanteur, ya, bêta au Stade de France, ni bêta à Bercy. Toujours Zéla, bon chanteur. Mais biso toko na youtubeur, bêta les biso trilogie, abeti bayou arena. À Kabeti ING, n'est-ce pas, ces 3 semaines, à Betty sans promotion. Youtubeur kaka. Ah, toujours il y a pas un grand chanteur. Boya Bobeta. Et franchement, moi je pense que ce qui fait plus mal au Gora, excusez-moi de le dire, c'est quand on parle de Fali sans pour autant mentionner le nom de Ferré. C'est ça le plus grand problème. Ils aimeraient qu'à chaque fois qu'on parle de Fali, que l'on parle de Ferré. C'est ça. On a mis ça pour la qui ça en fait moi j'ai pas de problème. Moi avant j'écoutais Ferré na somba, je me rappelle que ngate na somba mais maman na ngam ta somelanga CD mora betaka ya concert moi ya boîte noire na Brazzaville na 2011 si j'ai bonne mémoire a beta concert moi na Brazzaville et album na ya boîte noire à l'atamba timo à Sumba. Na banda ko CD wana chaque fois son na outil chic. S'il a fallu que tout merde dans la boucle, comment il est trop intéressé à la musique. J'aimais bien le gars, il faisait bien son travail. Na yokani n'y a una boîte noire ici quand on a découvert qu'on a dansé au Buffalo. A bina makasi na concert wana. Mais c'est en grandissant, en évoluant, c'est là que j'ai compris que le mec il manque un peu de vision. C'est l'ambition tout le monde a Makambo et tout. C'est un gars où on peut pas. Moi perso je peux pas. Donc il y a un haut les lots dans le bara. Ceux qui les l'ont invité dans la panel, tu me dis parle de Fali, je parlerai dans aux ans et l'eau quand on battait sur Fali.
Akoluba makambo belé, mais c'est ce qui va peut-être manquer aux Gaulois. Parler à l'infini de Ferré, ils le feront pas. Ils vont toujours coller Ferré à Fali. Donc voilà. Merci beaucoup, section musique. Nga linga ndeko sali discours na sans kofinga asololi mamnae, donc voilà. Merci na bandeko ba tapoter là s'il vous plaît. Et au sala bien moi mutu nga vever zala ndeko zalaga ko kota na jia émotion te, donc voilà. Toujours avancer malembe, donc voilà. Mich Betoko, bonsoir. Mich, bonsoir. Bonsoir News. Comment vous allez? Ouais, tranquille, toujours pas. Ok. Bon, I think I get requests for a long time, but every more time, Belebo, Ozwanga. Onazolanda kaka ndenge bamasta nyonso baza koloba awa na question na yo ndenge olobaki keno mpona nini bafan baza kose le patron Malangwa, merci. Bundana boye tout question eza wana eza kaka ke Fali azoganye nde trop azoganye mingi yango wana eza kodéranger bafan na ba artiste mususu yango na musique ya komi boye l'état ya wera na JB ezalaka boye te ezalaka ba n ya boye te po JB banda kobeta wera azobeta bazalaki ikwa oya beti sikoyo kaka mutu moko aza kobeta eza kofrustrate bato mususu yango wana ezocrée bambouteillage oyo ezocrée ya bafan oya boy oyo pourquoi parce que lelo soki oboyi Fali en tout cas eza première dimension tokondima yango te mingi eza kaka bakinois soki oke na lubumbashi oke na biloko wana ezalaka nango te ezaka bafan ya bakinois nde bazalaka na bacaractère wana ya oh non donc tobengi yango première dimension soki oke na deuxième dimension baartiste ebele bakokale oke na troisième dimension kuna kutu nde okoyeba kotuti bon nazobala ye kaka mwa quickly puisque un gol alobi keno Efanjo akendaka kodiembela bacollaboration aza star te bon soki okalikile bacollaboration nyonso Fali asala babengisaka ye mingi ke ndenge ye abengaka bayebi te soki bayebi na bango anyway tozomiboma kaka mutu pour rien bayebi na bango bazoboya kaka mpo lelo soki ninyo wana biso toyebi ye mingi pour na Fali. Pour ya bengaka nano Fali avant Fali a bengai. Dadju la même chose. Bianca la même chose. Baza bele Fali nda kindaka kocha bango poa. Wala tolobaka te que no Fali ki tche bango poa. Tolobaka que no Fali. Donc tolobaka ba raison moko boye ça dérange quand même. That's too much. Donc toboya ka faire pourquoi? Parce que makamunyo so Fali a chaka na table fera yaka koboya yango wana intrigaka bape bafanatike na ye keno comme papa Hervé aboyi biso mpe toboya bacollaboration Hervé aboyi après aye kolanda au français aboyi aye kolanda et tout yango wana mpe biso tolobaka non soki moto aza kolakisa biso chemin il faut tondima ye ti soki Hervé andimi ye biso tokoderange ye te toderangeaka ye parce que aboyaka lelo Skyrock bakongole biso bakongole toyebi yango koma ezaka mpona efanjo bozoloba efanjo nde lelo na jargon na biso tokomi Skyrock biti lelo ekomi biti mpona nani kaka efanjo Fnac oyo bazoloba o biye ezongi na Fnac nani aye na jargon wana na communauté congolaise c'est efanjo no avant ndani alobaki makambo ya nini ya Fnac ki artiste nini alobaki makambo ya Fnac mutu te efanjo kaka makambo ono babia en ligne concert nini ya artiste congolais ebetama na Congo bazoteka babia en ligne mutu aye nango efanjo kaka oya okontretire nga aleka awa depuis concert na ye ya Bercy ya 2020 makambo wana ebanda wana ba after party oyo tokomi koloba o after concert tokosala feti mutu aye na biloko ya ba after party c'est efanjo kaka ntango boboyaka sikoyo makambo oyo amemaka
na Congo yango na pe ba fanatique na ye biso ba warrior to lo barake non bon biso pe to banda ko boya o ya bino ata eza muke to ko boya kaka nanko puis ça commence un peu à déranger parce que so bozo ndima biso pe to ko ndima la facilité il n'y a pas de problème to ko ndima eza un problème te mais tango bozo boya yango wana esala ka non biso pe to banda ko boya to banda ko tirailler et tout awa na États-Unis awa ngana za na États-Unis ça fait 25 ans natikala komona artiste moko te bango tu bayaka awa na zaka na bango so na lobi kozala bango eza te ke non na zana bango soki kole seré non nakendaka ba concert na bango muto ya beta salle ya munene awa na États-Unis kombo na efali pupa na kotanga basa soki bolobi na tanga basa na kotanga ende nyonso na kotanga mais soki balobi ke non faire ayaki na États-Unis awa olobi abetaki wapi salle nini kombo omona bakomi kolia lela munoko o abetaki mais biso tokotanga kombo na ba prix abetaki nango merci beaucoup papa je pense que bandeko baola na biso merci lisika sikoyo ouais aussi concert oyo ya Russie oyo mgola za koloba aye bisabiso kombo na yango eza papa kombo na yango eza nini bila sisika sikoyo kombo na yango ya concert ya Russie ya faire eza na salle eza et puis concert wana ezalaka wapi eza na page ya nani non bonsoir Tozoka. Une minute, papa, tu peux une minute. Concert kaka ya Russie wana, ngala telemika na concert wana ya Russie. Ezaka na salle nini? Non. Et puis concert wana ezaka na YouTube ya nani tokende kotala ngo. Je suis choqué. Tokende penda kotala ngo. Ezaka wapi? Tolobaka o Russie. Ba déranger. Abeta andule na Russie, abeta andule. Oui, abeta ka, biso tout toyebi yango abeta ka na Russie. Mais abetaka siko na salle nini kombo wana bagola biso basa ba recherche ngana pe na temps ça ba recherche ti boza eza même pas na 20 ans ou bien 50 ans bagola ko batoko totika ndeko silisa to pesa moko merci Noni et puis en tout cas but anyway I'm done you done thank you guys okay thank you na bibo bandeko toza embele to sala il faut tous bien s'il vous plaît s'il vous plaît. Merci Malangwa, merci pour les cadeaux, ça fait plaisir. Merci Nonem, Mutunangai Nonem et Azali Mutu a compliqué ngai pour un nom situé bien té. Mais on a zamo dessus qui pour na de onangai berger a fini makasi lelo donc nazo kama makasi. Bon, Kaiser Sosé, bonsoir. Oui, bonsoir à News Analyse. Ouais, toujours au cas où. Ouais, bon. Moi, on a intervenir par rapport à sujet de Rango. Il y a affaire en Afali. Déjà, premièrement. Les affaires en Afali, c'est changé déjà. Même si on a l'indépendance Kaizen. Non, parce que. Non, c'est changé déjà. Moi, je ne sais pas. Pardon? Parce que tout le monde baza le Belaka. Il y a un peu de débat là. D'accord, vas-y. Donc déjà, ce Talimoni pour la biso la Congolais. Tous on a du mal, il y a qu'à accepter l'exploit mon toiseau sale. Tous on trop par émotion et puis tous on trop fanatique. Au moins les lots Fali place à commis. En réalité, en vrai, tout ça a bien clair. Donc, on comparer son affaire était. Parce que Fali a fourni par effort et belé. A sali pena pas comme lelo ninga zana. Et na uta Rolanda, commentaire moi ya Mgola ninga critiquer Fali, a kenda osala collaboration sala. Mais na vie, il a besoin de commander tout beau ça na vie, mutu. Pour au meilleur, faut que le cap apprendre. Et là, il fallait salir en wana. Banino, Daju, Yakamura, banani. Ngana ya poto na umi na poto na yebi bangote. Et puis ngana ya poto babima na note. Na poto ngana na maître Gimsa yako bima. Na nzemo la bango na section d'assaut, nzemo la bango ya papa maman je suis vraiment désolé.
Voilà, Maître Gims a sali succès, Stromae pas sali succès. Là, on peut dire que c'est pas Fally Mtabimisi bon, mais lelo ba nino pour lelo, ndetinga na poto na yebi na nga nino te. Na yego yeba ye pour na Fally. Même quand Dadjo en leka Maître Gims na yeba qui était. Na yego yeba ye pour na Fally. Ba tout yeba qui avant isa ba Youssoufa. Monde. Mais lelo Fally pour na Fally lo congolais nyo so yebi nino. Lelo congolais nyo so yebi Dadjo. Yo pour ça ba ko na buto ba te do ba yo te tikanga na lo ba yo lo ba yo même ato boyi na yo tous les congolais tous baza comme ça mais Kaiser yo mais eux ça Kaiser Sosé ba goloite yo ça goloite comme ta ba et bon Kaiser Sosé ils go Kaiser Sosé boyi Kaiser Sosé Kaiser Sosé ya swabi ba sona na stadion était non Kaiser Sosé aza qui premier ministre en France. Donc, allô? Oui. Donc, Congolais, tout, Dadju, c'est ça, tu dis? Oui, non, presque Congolais belé. Soit, Dadju. Ils ont vu nayo, oui, non, ils ont vu nayo, mais ils ont réalité. Mais pourquoi, soit Congolais? Non, rebattez sa réalité, s'il vous plaît, Non, il y en a le bâti. Oui, malgré, la table boy n'a non, mais en réalité, Batoubaï, des années, voilà, parce que Dadju, Batoubaï, qui était. Kaiser Sosé, ils ont comme un acteur, un film américain. Oui, non, oui, allô. Allô. Non, ils ont combat acteur américain. Ah, ok. Continue. Ouais, non, ouais. Au moins, presque ma Congolais belé. Toyeba qui, Dadju, Toyeba qui était. Même, voire même na Nino. Nino, moi, bon, malgré ça, mais ils ont vérité. Batumuso baboya na bango vérité wana. Lelo Fally so tali comparer Fally entre Fally na Ferré. On a Fally azana avantage makasi. Fally atika déjà ba Accor Arena. Atika ba U Arena, lelo Fally comme na Stade de France. Mais Ferré azana na Adidas Arena, na ING Arena. Au monde. Parce que pour akomati déjà na kutu Accor Arena tozoyo kango kaka na zeza ba rumeur mais non tout confirmant monté yu arena on a kutu histoire wana ça vaut pas la peine ya obeta lisorana pour y comme débat mususu scoti na Stade de France mais ce que mutongo a comité na niveau wana toujours continuer à ngapi en réalité ngai naza fana Fally te concernant na kota concert monté à Fally à poto. Mais concert à faire na kota. Tous les concerts na ING, le double Adidas Arena na kota. Mais problème les mal les ap bagolo ezani. Au lieu de défendre ka produit na bango. Bazara na ba argument ya koluka ko défendre mutu na bango argument bazara na ngweza ya ofinga. Ou arrière là que Fally aza danger, Fally aza l'équipe tout, Fally aza boui na boui botuni oh bon Fally ma l'équipe tunandeni. Banyo peso Fally tala sali boui. Fally tala beti boui. Fally tala sali boui. Exemple ka ndeki kona auto le ka section. N'habite sur section sur Michel Ben. Auto le bakino mama kama after la soirée après concert mutasali ngo Fally en a raison. Makambu ya vente en ligne babi Fally a raison cosité à vendre les kambuté makambu bilé Fally omoni malgré wira na makambu ya ba featuring alinga ki amekango mais ba wira basukaka na nzela mais Fally siko yi asayango na ndinga ki professionnel siko omoni Fally siko azamo mke wira mais na ndinga professionnel. Merci beaucoup Ndonanga toka bola ba minute hein Jérémy Makabi Mwalimu depuis le Canada, Jérémy Makabi Mwalimu, chapeau bas. Merci pour tout, Jérémy Makabi Mwalimu, un patron. Donc voilà. On a un batunanga, on a un malangwa. Tant aux autres, la nuit analyse, bakado boye, faut avoir maïle parce que, on a un message. Moi, bon, comme il a batunanga, un message. Jérémy Makabi, on a pétam sous message. Bon, on a un message. Bande de robots, l'embate. Nous on a dit sur tangi kumbo bino bolanda ba wana ba privé parce qu'ils ont maquillé mukiera mwana alifanto ado panza wa donc
nayebi te bandeko na ngai so nano oza prete kobota te surtout mwana mobali okotoka donc voilà bon Prestoni Gloyano est-ce que omatina preuve wana totiona monene ou pas non on a matina preuve te non matina preuve te nazongi parce que nga nakimaka te nga na mobali no Gloyano ndeko na ngai kasi nango fotika na lobati nabi boye omatina preuve wana ou pas na matina preuve te po ani parce que nakuti yango te pour preuve soki na page ya moko artiste na bango baimage eza korelie na Libreville Gabon aefasa atikaka oyo après bakangaka efoto alingaka ke merci Libreville esili nyonso to image ni matani eza suta longola eza te par rapport à mambo olobaki siko na minute oyo tosuka na ondeni siko par rapport à mambo olobaki bref nausuka omona na moi na page ya fani moko ya Libreville obaki no babie eza ya baokezo ya bie namoni beza relie na TikTok pana lokola eza na monoko ya mutu namoni na page artiste te nakoyo relie information na te parce que comme le bataba les gens tu vois na page ya fani monaka a publier bazuka bola babie alongoli baimage papa eza première fois te fali pupa abengisa badimani baloto ezala pa fali non solo mambo loto te omoni eloko compliqué biso mo boye ezalaka aussi comprendre la minute ngala bi mambo loto existe na artiste près star ya mokili no basalango mwani ni boye somba bogozo atom sudi sala bogozo bizaka ba stratégie au artiste batiki la ba billet là ça passe mais par rapport à non loba qui fali pupa aux gens la preuve que na concert à Libreville na palais de sport à Kababa billet na tout new preuve au bando luka ko Kababa billet auquel on n'a pas Fali exactement na moni ça sur le lokota longola mais est-ce que na pas Fali ba postara nini ozo signifier ko Kababa billet ba comment que ba remarquer bani ba billet bon ça qui gratuit pour to pas à Libreville mais na moni que et ça société na zongi na ngai pour na kindaki na tela yango soki tala la page na okuta tous les concerts au monde ya au monde ya Côte d'Ivoire ezali au monde ya mboka ya beteso mboka ya beteso mbali na bosani quoi sauf quand ya Gabon ya Libreville moto atika photo bakangi na wa komi ko ki merci Libreville ici o image na kati ya vidéo nyo fisate alongoli ba été pourquoi yona kitina ngelo ko na kindaki ndeko na ngaza ya biki na kimi et na kimi ki réseau de boka yango moko saki na kita live iboka yango moko na mto kimate soki za vrai ndalba na monite na zongi na mto kimate kima pourquoi d'accord merci ça mais vraiment na commenter bon par rapport au commenter na un peu son mention juste après parole en peu parce que moi je t'ai pris par rapport à la preuve vu que les athées tozonga biso wana po na ndingi lelo bato ba maintenant mingi belé te po ezobenga ba débat so bato toza to se comprendre na momuke to pesa ce que nous la qualité s'il vous plaît so là tout ya mambo lo baté ko lo ba na yote po to senga ngo tout confirmer to bozo mo ande mambo ezokende donc voilà je pense que bando bona na live bazo comprendre mambo les gars ate bo bien bo est-ce que to so la bien to za kinya ezo sala bien donc voilà na bando ko lo ba na so ko su bo ga mabanga te po Orlando na privé non na batela bino bando na boza pour so na bando tanga kombo na yo awa ba Orlando yo na to fula souté c'est ma fula sini Prestoni na biwe par rapport à mambo tezo le cas Gloriano otanga ga to balinga ba oloba yo bozo ba yo te botsa na mali ni folie na ngai formation. Bon, presque au rebondir à Nini, moi, j'ai pas quelque chose à rebondir, mais je pense que, comme dit moi, des bas moi, ça, des bâtiments, je monte dans ma tête pour na sijo tchakia information toutes les sijo tchakia qu'on a c'est-à-dire moi je viens pour parler de mon artiste Fally Ipupa qui est le meilleur artiste de tous les temps. Il y a depuis Congo, ils sont au Congo. C'est-à-dire l'homme Moutoura Atiki défi miné ok artiste congolais peut-être à titre comme Mikolo to kufa même sur ça dans côté. Je pense que il y a pas beaucoup de choses à dire sur ça. On a compris qu'il y a certaines fans c'est-à-dire ils ont pas des éléments mais pour descendre maintenant extrêmement content il a fallu comprendre les monnaies n'a fallu après il y a la kitinanga le président un peu la formation et aussi la
Artiste incontournable international, figure majeure de la scène africaine contemporaine, il fêtera 20 ans de carrière le 2 mai prochain au Stade de France. Bienvenue à tous les deux les amis. Merci. Bonsoir à tous, la figure majeure de la scène africaine contemporaine, il fêtera 20 ans de carrière. Non, tu n'as pas besoin de caméra. Artiste incontournable international, figure majeure de la scène africaine contemporaine, il fêtera 20 ans de carrière le 2 mai prochain au Stade de France. Bienvenue à tous les deux les amis. Merci. Ça c'est le niveau, ça c'est le niveau quatrième dimension. Tout ça sur au cas. La quatrième dimension, la quatrième dimension. Ok. Oyo. Il est une superstar, chanteur, compositeur, producteur, acteur. C'est aussi un animateur de télécrochet. Vous l'avez compris, il a plusieurs cordes à son arc. Après des multiples collaborations, il revient à ses premières amours, aux sources de la rumba congolaise. 31 titres réunis sur un triple album intitulé Contrôle. Fally Ipupa, bonsoir. Bonsoir. Nous sommes ravis de vous accueillir. Il est là. Il est une superstar, chanteur, compositeur, producteur, acteur. C'est aussi un animateur de télécrochet. Vous l'avez compris, il a plusieurs cordes à son arc. Après des multiples collaborations, il revient à ses premières amours, aux sources de la rumba congolaise. 31 titres réunis sur un triple album intitulé Contrôle. Fally Ipupa, bonsoir. Bonsoir. Nous sommes ravis de vous accueillir. Il est la star incontestée de la musique africaine. On le surnomme Mopao Quadra, le roi de la rumba congolaise. Il n'était pas revenu en Europe depuis 2011. Il est avec nous aujourd'hui. Kofi Olomide, bonsoir. Bonsoir. Bienvenue sur le plateau du Journal Afrique. On est ravis de vous accueillir. Infiniment merci. Il est une des vedettes de la musique congolaise et africaine. Son groupe, Wenge Musica Maison Mère, est quasiment une école de formation pour les jeunes musiciens. Après son dernier album, il prépare le Zénith de Paris. Werason est avec nous ce soir. Bonsoir. Bonsoir de Bienvenue dans votre... Il est une voix de la rumba congolaise et dorénavant de ce qu'on appelle la rumba trap. Ancien de Wenge Musica, il accomplit depuis 16 ans une brillante carrière solo. Ce soir, il est notre invité. Ferregola, bonsoir. Bonsoir. Soyez bienvenus au Journal Afrique. C'est un des grands noms de la musique en RDC. Après 10 ans d'absence, il revient avec un nouvel opus très attendu, Balle de match, un album avec de très jolies rumba congolaises. Dans un instant, nous serons avec le chanteur J. Tiana, mais d'abord, on écoute un extrait de son clip, Zebouka. Merci beaucoup, bonne soirée à tout le monde, New Analyst. Merci beaucoup. Merci Tony. Ah, tunakiti. Bon, ndio ngai analyse sur analyse toujours kayo. Après toujours sous du colo comme d'hab. Merci beaucoup New Analyse. Nde na lobaka moni panel oyo eza panel ya monene ka ndenge moko lobaka arche ebele ya bato balandaka biso. Alors opesi mpe nzela na bato ebele lelo mpe bapanel ekomi ebele soki tomata mpo tokumisa baartiste na biso. New Analyse alaka mpe na arbitre oke soki moto akokosa to aloba mwa buzoba yo moko nana ava biso torecadraka ye osala bien. Mgola nana ba question na tuno il faut répondre bato bazara na biso. Hormis stade des martyrs na Afrique faire abeti stade nini. Hormis Belgique Hollande na Genève na France faire abeti na ville nini na concert moko ya salle ya 5000 places. Kombo ya salle faire abeta na Russie ezara nini. À un moment donné, toi là, tu vas fan. Nga mona mutu aza fan héritier na ba concert te. Makumi sa héritier na mambo héritier au sala. Donc bino nde bena bo fingi sa affaire. Tango oloba pona faire mais o fingi sa ye. Mgola. Toi tu dis que faire est plus grand que Fally. Faire aza star Fally. Merci président Tony. Napesi président Tony Mambote. Ndeko na ngai Fally abeta na ba Rotterdam. Fally abeta na ba Berlin. Fally abeta na ba Francfort. Fally abeta na ba Cariopote na Italie. Oyo ti lelo ti ya msusu Ferregola okufa. Na ebite soka au chat date. Respectons les gars qui ont vécu.
respectons bateau basali misala. Tu veux dire qu'aujourd'hui, Ferregola est programmé, il y a ça là, c'est qu'il fallait faire. Mais tellement fallait ça là ébélé, oh, il y a repona ça là, tu veux dire qu'il y a beaucoup. Toi, on a besoin de comparaison, tu n'as pas dit que tu as eu trophée dans Nigeria, mais maintenant en Nigeria, est-ce que soit empêché pays local Nigeria, tant qu'ils ont organisé organisation mobile, bah on nominé artistes africains, même si au bêta kunate, ou qu'on soit trophée kunate. À un moment, fallait aller nominer na BT Award, à américain, mais à Kendaka, par rapport à l'invitation ou par rapport à la nomination. Et tout le monde a une organisation aminée, une marque aminée en Europe. Tant qu'ils ont invité l'ambassadeur, il y a une marque. Tant qu'ils ont invité bateau, Sombaka. On les voit qu'il fallait. Naba Gucci, Naba Balmain, Naba Nini. Faire là, ta marque ni. Que tout le monde qui un jour pendant que va bengi artiste, t'es à sommer l'Arabie Bilamba trop. Tout le qui s'appelle que non, invité na biso, faire gola na tapis rouge. Bon, on a dit monta banda carrière. Mbali bosso na mona faire gola na tapis rouge na cité Bethel. Et pas Moïse Mbié. Ndé na mona que faire amatili kola tapis rouge. Deuxième fois na matanga gigola. Est-ce que boya sonité? Et à sonité. N'invité so bolinga à faire en moi solo. Moi personnellement so la fan ya faire. Nangana ti kalana qui belle voix à faire na banzembo faire à sala ka ba balinga c'est tout. Et ce qu'il fait en sa opeka na sima. Na opeso défi tanga deep ville il y a Europe entière au faire à bêti 10 villes. 10 villes ferré Belgique, Genève, qui encore Paris. Quand ils se disent, soit quand ils disent, non, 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 sous panel. À un moment donné, tu dis peut-être que ne pas synonyme ya bateau, bah ça, n'évite et ça moi pas signé employé terme wana. Ya bateau bah ça là, quoi on a maé l'été. Bah pour là mais yo peno ça on pena, on ex bateau pena que je sais pas. Surtout tous ont réalisation, tous ont preuve, tous simbi na maboko, le nombre de salles jouées avec leur capacité. Yo yena oya faire ngana yena oya fali. Tu vas dire tanga le nombre de trophées. Yo bi que fallait avoir un disque d'or kaka ba featuring bon formule 7. Formule 7 un disque d'or bon sani. Chanson le plus écoutée histoire de musique à Congo ça fait et ça na kata formule 7. Médé. Merci beaucoup. Bon, Ngola Tozo Kayo, mais au Boyokanga, la souste. Zela Kitala Mata. Kitao Mata, aux émotions là. Donc voilà. Les gars, on tapote le live s'il vous plaît. Invitez-moi un mot. Invitez, franchement, je sais pas. C'est bon? Moi, mais toujours KE et puis. Ouais. Ndeko, apparemment, bah, Wario, on a compris la binoté, hein. Nous, vous avez reproché mon plus long, mais nous, vous savez, vous avez reproché Ngo là, yo, bah, vous avez dénigré ma place au fer à bêta. Frère, nani na badina kemal formation oyo ngana to pe ngana to pesa yo ngai swag na mutu atake kwa to kita. Ça la formation on a bien. Faire habitant na palais des sports na Cameroun qui obtient à combien de places. Kende ko se renseigner oyeba. Ndeko langa analyser. Et là c'est pour moi ça complexe frère. Na vie celui mutu na complexe la mabe makashi. Faut ça la fort long là. Et la faute na oté. Et la faute à Ken Piana na ba Valdi Tamboué. Na ba 2017-2016 ba fandara ba tala tribunal ba yeptara ba keno efanjo abetara la ba stade ya minene on ezali na ba festival à l'époque wana ba pendant yeba la ba ba de vérifier c'est dans ba concert privé à Yemoko nzo ezali na ba festival en donc obeta
Autre n'a fait à la place, mais faire habiter au moni Hollande, au Yozo Balilo, au Yozo de la Fanja, habiter en Hollande, faire habiter en visa, il faut faire la vie en caisse naïe. Maintenant en Hollande. Kala! Oh, les Fanja habitent en Lilo, ou à Yozo, la bête en Hollande, la bête qui bouille. Faire habiter les bosses en Hollande. Pour ton information, pour informer. Faire habiter en Hollande, habiter en Genève, ou les Fanja, vous ne même pas que vous êtes à Kuna. Marama disque d'or, na disque d'or na pour ça export. Bakumba basala. Bakumba basala ni o faire beta. Faire beta na Russie na Nyota. Que nous vérifier. Et puis tu botte na botte vérifier, est-ce que va concert no beta na YouTube ezala? S'il vous plaît. Concert na bin. Ba concert de la nan. Ba concert na bin na ça nous débattre. Oui, bien analyse minute en minute que vous m'bang. Il faut suivre le système comme analyse. Et comment que nous sommes petits des warriors malouba, au PC aux hommes c'est la paix gaulois parce que on va parler de belé ce qu'on a dans le roi de souka, allez on va discours pour enchaîner les sous. Après na souka là on va gagner ngai. OK, na dans la bureau on va tamulai. Comment c'est belé, va dominer la panel. Nous on a tout qui n'a débatté. Il faut parler des faits mais nous analyse à ce sujet à tout ni bateau. Sur Babier a fallu, à tout ni plan sur Makambu à Gabon. Mais tout fois il a figé. Ba billet ba lo ya falite ko do new analyse ko na matina panel na lo ko tuna ma fali na saboter on va na répondre te pour ils a fali ils a figé ba na panel ate be mission on ta faire akolo bela dani akolo bela fali mais trésor comme le tine émission ba tout ni il pas journaliste ils a parcours à travailler et pas fali à sala kuna où est le mal ceux qui a répondre bon. Et ça, si j'ai mis en analyse, il y a un peu de c'est pas que si j'ai au tour de la faire et la faire, tour de la faire et la faire. À quel sujet tour de la fall, tour de la fall, na fall. Et ça, si j'ai, on a de respecter si j'ai, enfin dans la thématique, jusqu'au tour de la bimana si j'ai n'engagé. Dans le bilan de Gabon, on a dit que nous avons fait raison de recruter Gabon, si héros à soldat pour Gabon, on a tourné dans 2 jours. Bon, c'est face à soldat na Gabon. Dans le bilan, côté fan journaliste, nous avons rendez-vous et ça les 3. Parce que l'artiste a chaque date de 2026 pour prouver là. On a le bac en 2029. Il y a que prouver Mgo là-haut. Mgo aussi dans la date de 2026. Donc voilà, il y en a qui nous avons rendez-vous les 3. Vous comprenez que le gouvernement se met à billet. Jour en haut. Chico, tant où toujours il y a awa, nombre ya bastade. Mais évangélique au ya salanga itake gaulois, jour faire ça ba bonga na longwe gaulois. Évangélique beta na ba stade mais ils ont dans la stade pour les terrains à Bali. Humiliation. Donc compter que des concert pour te mettre na stade papa na ngai. Stade pour là tu ba vidéo ba stade na bino. Nacha. Soki na tu ba vidéo ba stade na yo ko sepela na ngo ala minto na live. Live e kata na ba stade ya mpiaka on a vu ayokisa Congo solo surtout stade moi dans la Gabon dans la photo mon na Gabon boy stade wana donc efanjamata so na 3h du matin ba mpiaka o efanjasa na vine na ba stade habita na Afrique wana bokolo bila ngote comme minute ya mukie mais normalement so na ba ko tira no ba vidéo ana tira ba vidéo ba mpiaka o efanjasa na ngai gaulois so il fait ça eloko bon na longwe gaulois wallahi. Artiste nos artistes à humiliation. Bon, Mgola, on donne la parole à Info. Non, à Deska, vas-y. Deska, c'est moi. C'est Deska. Merci, Ntaba. Ntaba, tchala mounene, tout le monde a concert, wana, bato wa wera kao, basala 10 millions de places, basala 200 000 places, dans le stade de Marty, tout le monde a, bagoula, bazo kota, qui est gratuit. Abi, la comédienne, la côte, ça va venir au monde à tout. La pauvreté, quand tu es comédien, c'est que tu es pauvre. Atuza en direct à stade de Marty. Nous avons travaillé avec la solution. La vie au la vie à
nakati deja nayebi soki eza kutu ya koloba te concert awa ya ofele concert awa ya ofele ngai on a continué. Donc analyse pour comprendre que oyo Gaulois makambo oyo na bani oyo tozali kosala bavarte abana mona ngo elengi azo publier ki bazokotisa bango gratuit et na ya faire pe ezali na lora tendance ba vidéo eza ebele fallait kana suka parce que talaga heure comme molai donc moni oyo concert na bango ya vie Stade Martyr Stade Martyr eza na mboka na yo eza makambo tu mais okotisa bato gratuit donc bagola bana mona ngo spectacle elengi tout bukaka boro yo boye mais ya pamba comprendre babana ko yeba te que un jour vidéo yo et kanga suska bango moko oyo warayo te Gaulois ye moko baso mona electeur baso kota ya gratuit pour que ba bukaka boro wana pas prouvé donc la histoire yo ni analyse biso na yo to biso tout yebi que Papou asaka musique ye pour la mbongo pas pour qu'à satisfaire moi peuple moko boye moi bato moko boye la kosa ba makambo et tout a gagné le côté. Lui c'est un artiste, il fait des choses, il calcule tout. Et Fally, moi je me rappelle il y a un quota concert en 2008 moko boye bato zaki beleta ba banda concert na ye a dila kate même si boza 12 4 ko beta concert na ye beta kate pour na bato a critiquer ou pas il y a aligné musique. Jamais go sala eloko moko gratuit ba fongola eloko bato akota ou bien akaba billet de toutes les façons ye asala kaba autoproduction te loko la faire rigola donc ye ça ba ça ba produire donc eza wana eza nuance ngana yi et pas d'ailleurs une analyse dans ce produit après yo une analyse fongola ba pour la porte au tant que producteur la mémoire la prison c'est ça en fait la différence entre les deux mais or bango bazala ba possibilité ba prouver ka bato ba quand même ba billet parce que ils ont pouvoir parce que ils ont producteur partiel donc à un moment donné tout ça fallait la place mais tout peut faire la place les musiciens la moka bon faire hasard chanteur bon fallait un musicien mais bango tout artiste la moka ça le kumu et tout mais il faut mettre les chiens à la place des chiens les chats à la place des chats de respecter baninga eza ko dîner mototé puis ça bango ba respect na bango et donc pour na kama ba stade banini ngara kota ba concert ni les bana kota ba concert depuis peut-être je peux dire 2007 na bana kota ba concert ba tout bazaki peut-être na habité wapi donc du coup et to ba qui peut pas plaindre mais un artiste ba se respectaka peu importe 10 personnes ko betana 10 personnes na iwana 8 personnes à Betana, 8 personnes à Iwana, mais bon, sous, parce que va prouver, bah c'est plus ça bateau, bah tu vas plein pour la forcer. Donc, tout le monde qui Stade Martyr à la logique, il y a fait rigolo la casse de considérer qu'il y a un côté ça qui est gratuit, là qui doit tomber là, même tout le monde exact. Info, toujours au cas où. Puis oui, merci donc bon, la monnaie qui est oui qui n'a chuté hein parce que peut-être même sous boutique là. Babiso bongi to faisait avant d'abord je remercie tout le monde d'être sololi et bongi moi esprit sportif les alara ils ont le moment souvent ndule bo tsango na mutema te nde wazona emgola yo ebi fait RVT nga yebi emgola donc ce qui pour louer ba un jour ils ont bien on l'a tamagambo magacité ils ont rage ils ont fan ils ont n'est pas vrai la pataille na yebi so ina mona et ça depuis de 25 ans passés donc je sais pas moninga tant ce go pa ebine ngate et c'est ngana bando rappelaka ngai moni na période boye na place boye na nini boye dans mato ozo ngone c'est pas vrai ils ont masola ndule mais mon na niveau na e mon na niveau na e ndule na niveau na e ba master et puis botsa qui inquiété na bandi botika na esprit na ndule ya période na biso na esprit na ya boyi ils ont la période na biso période na binote sur la guide donc bandima muninga te ba jeune c'est si là ba no benga ba banduleman et le mois déjà c'est si là bozo l'esprit lelo bo imiter ba pecho lelo lo wa ba inos bi ba guys mawete les autres bota la moi ndenge fali a changer des pesier lelo mona ke
génération ya sika bano babotama lelo neti bano ya ngai na dimi balila déjà Fali ti bakomaka na ba 18 ans badido Fali azotikala kaka mpo sunga mpe herve akoma na marke wana namoni ndule na bino moko ya ndule na bino boba na Russie ezalaka na Iota soki salmo espace Iota bo namoni yango ya periode yango mutazalaki ezalaka azwanga bien natia bino ata mwa ndambo avant nakita na nga bomona bino moko bojuge soki place yango ezasala nde nini yango yawa to banda soki gota kotanga ata mwana monene mpe mwana benda propre donc bomona awa zwanga bien lutu zwanga bien moita bazoya kota sala bakabeta yango awa baye kosala neti mwa neti ka babenga yango nini mpona kobongisa bango Moscou, espace Yota Space, babi en direct de Moscou, nena exekibino, sentira suka, armée rouge, Benghazi, babi masolongo lelo, ezande awa, en direct de favelas, so babuliste. Parce que mon awa moi, bota à place en déjà bota déjà entré, bayaki balance, spoto pour ça moi, muke bon mon ata podium nenge zaleli, bon comprendre, formule la boule. Autant la forme à podium, et comprendre déjà nenge ça les zaleli. Podium il y a tellement dimi na sima déjà basi basuki na bâche, donc ça les vraiment la info et ça concerne la Russie totale. Oui, il y en a Russie, oui. Les bêtises quand il y en a Russie. Mais il y a ce que et ça n'est pas une comme ça va grave. Voilà tout les cas ça concerne la Russie totale. Maintenant c'est ça dans la Angola. C'est ça. Angola ndio na za calme. Tala wundo na biso ya dayayo. Au moins on a podium et a Dimitro baza pena donc et là ça que ça les amuke mingi au moins on a podium tala podium. Donc yango wana kwa donc poto tuka na biso omoni faire yemo ya place ya telemi podium ya penga 10 000 la ça ya salmoro si bato baza ebele ekoza ata 300 et puis botala bacongolais na libanda botala bato ya côté oyo aza après concert omona bato badimi bon bref ndula ebetama nango mais eza nde mais au moment où babola babeza concert c'est un concert c'est un concert oui c'est un concert babeta pena ndule na bango ebetama na Russie mo ekute nani azoloba bango zwanga mpe azoloba ke ndule ebetami na poto po na période wana boyebika nde makambo ezalaka ye azoloba bango d'où c'est un concert siko mgola ndalataka yango ntongo mindi mpo kaka Russie mgola tia yango na liste ya bandule lokwa neti bawabeta na paka juma tia yango na angle wana mais eza concert na ndenge ya Russie merci.